chaîne oyo to ko appuyer yango peuple congolais bolan da chaîne oyo congo 24 eza na youtube ezo ko tena TNT eza chaîne ya ba peuple ko congolais donc chaîne oyo soko lingo yeba ba actualité ya mboka soko lingo yeba maye mazoleka na mboka na biso chef de l'état asala kinini alia kinini asala kinini tozo ebisa bino masolo eza na chaîne oyo.